mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali, oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo, apambola pengai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba, ezali ndeko na bino, leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Ndeko nangai yo ozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Oseani pe na Europe. Tika nzambe apambola yo, apambola pengai. Esengeli koyeba tata mama lelo oyo tozali mardi le 22 mars 2022 likambo na likambo ezali na tango na yango ndenge bikozali koloba mingi bazwi tango te basili kokufa ndeko na ngai bazana bamsu bazana ba morgue etika likaka bakende kosokola bango papa mama po ete basala matanga pepe bakunda bango ba misusu bazali kobela na ba hôpitaux ndeko na ngai na ba soins intensifs ba misusu bakoyi na mayi ndeko na ngai bayebi ndenge konanjete ba misusu basali ba accident na nzela mituka tala makila ndenge zali kotanga ba misusu ba crashi ya avion ba misusu na banda kuna bango ba incendie esalami papa mama ba misusu na tango oyo na mboka na bango ba guerre eh papa mama bombe zali kokwea ata mayi ya komela oyo bazana ngote baibi kose communiquer na ba famille na bango te papa mama yo nzambe azali kobatela yo ozali wapi mwana na nzambe esengeli kokumisa yawe nzambe oyo esengeli tozongisa matondi epa ya nzambe oyo balususu banguma bafanguma kangi mutu alinga mela mutu papa mama baza kobundana kasi yo mwana na nzambe ozali kotambola esengeli tobondela mpona bato oyo nzambe abikisa bango ndeko na ngai tango ya bomoi ezeki na mutuya ozali wapi mwana na nzambe papa mama ngai na bino maloba na nzambe tobondela yango na mukanda ya Ecclesiaste 3 ndeko na ngai tokobanda na premier verset pe tokosukisa na deuxième verset papa mama bible ezali koloba na biso boye il y a un temps pour tout un temps pour toutes choses sous les cieux un temps pour naître et un temps pour mourir un temps pour planter et un temps pour arracher ce qui a été planté ndeko na ngai likambo nyonso ezalaka na tango na yango mpe mosala nyonso ezalaka na ngonga na yango na se ya moyi ezali na tango ya kobotama mpe tango ya kokufa tango ya kolona mpe tango ya kopikola oyo elonami papa mama nayebi te esika ozali na mokili oyo tango ya bomoi eleki na motu ya ndeko na ngai nakanisi biso banso na mokili oyo tosalelaka montre ndeko na ngai mpona koyeba tango eza nano mpo mpona koyeba tango esi ekei tango moi eza nano esika wana mutu aprofitaka kosala misala na ye na kimia nyonso ndeko na ngai mpo ete tango butu eyaka soki mwinda ezali te ndeko na ngai mutu na mutu azalaka na difficulté ya vision difficulté ya komona esika ya kosimba mpe ya kosala misala mosusu ndeko na ngai mwana na nzambe esengeli kozala na eseni lelo oyo mokanda ya Ecclesiaste oyo auteur nango ezali Salomo ye mpe avivaki makambo nyonso oyo na experience nyonso oyo ya bomoi na ye amonaki alekisaki na bomoi na ye lelo oyo ye aye koteya ngai aye koteya mpe yo ndeko na ngai esengeli koyeba likambo na likambo ezali na tango na yango papa mama kozala distrait te parceke ngai na yo toyebi te nini ekoyela biso lobi lobi ezali ya nzambe ndeko na ngai kolinga te kogaspiller tana yo kaka ya pamba ndeko na ngai yango nalobaka ntango nyonso papa mama oyo ezali priorité tosala nano devoir ya nzambe ya biso bato ekolanda na nsima ndeko na ngai ntango oza na mokili oyo zala na objectif ifo kozala objectif ndeko na ngai mpo ete oatteindre nyonso oyo yo olingi kosala esengeli otala ngonga eske ozali otikali na 30 minutes eske otikali na 20 minutes otikali na combien d'heure ndeko na ngai otikali na mikolo boni otikali na basemaine boni bamwa boni bambula boni ndeko na ngai tala nanu
pambula nyoso oyo gaspiller ndeko nangana mukili oyo. Est-ce que osalela kinzambe to osalela ki satana? Est-ce que vina yo omemengo na masumu to osoko continue komemonga kana masumu ndeko nangai? Vi ezalika kamoko. Soki lelo oyo nzambe abengi yo okufi ndeko nangai, soko tambula ki malamu te na mukili oyo, eloko kozela yo papa mama ezalika ka jugement ndeko nangai. Tango ya bomoi eleki na motuya ndeko nangai, tosakana na bomoi te, eloko eleki motuya ndeko nangai eza na bomoi. Ngai nayo esengeli totala tango ndeko nangai, tango toza kovivre na se ya mabele. Kolala kolamuka ndeko nangai ezali abitili te. Nzambe aza kopesa biso na ngonga, tozali bapaya na mukili oyo ndeko nangai. Po ete mingi bamonaka soki mutu akufi bazali koloba a, eske ngai pe aza na baduti? Kasi ndeko nangai naye koyebisa yo na mokolo ya lelo oyo, likambo na likambo eza na tango na yango. Tozali na tango ya kolona, tozali pe na tango ya kobuka ndeko nangai. Ndeko nangai sala keba, tozala mayele na mukili oyo. Lelo oyo Salomo aye kolendisa yo, aye kolendisa ngai. Alobi na biso likambo nyoso ezalaka na tango na yango, pe mosala nyoso ezalaka ndeko na ngai na lifuti na yango ndeko na ngai. Likambo na likambo ezalaka na tango na yango ndeko na ngai. Yango ndeko na ngai esengeli tozala mayele ndeko na ngai, na tango oyo tozana bomoi ngai na yo ndeko na ngai. Foko yeba tozana tango ya kobotama, tozapi na tango ya kokufa. Okanisa teke yo okotikala seko na seko na mukili oyo, kiba oyo bakufi ndeko na ngai. Yo pona yo okanisi bango na kaka bakei yo nde oleki meyer, yo okokufa kate papa mama. Lobi ezalaki ya bango, lelo ekoki kozala ngai, lobi pe ekozala yo na yango ndeko na ngai. Ndenge nini ozali kotambusa bomoi na yo na se ya tango oyo? Tobanga nzambe ndeko na ngai, soki mokolo wana tolingi tozala bato na esengo. Papa mama, likambo na likambo tolobaka eza na tango na yango, na ebandeli ezalaka problemi te mutu soki akozwa kokende na nzela masumu. Kasi na suka nde okokomprendre vanite de vanite, tout est vanite. Papa mama, yo oyo oyambi nanu Yesu Masiya te, tango yango yo ndeko na ngai. Yamba Yesu Masiya po ete obika. Yo moko oyoki mukanda ya eklesia sezoloba na biso, likambo na likambo eza na tango na yango papa. Mwana na nzambe, nayebi esika ozali te, nayebi te problemi nini oyo ozali koleka na yango. Senga mawana pa ya nzambe, senga bolimbisi ya masumu, tambona na kobanga nzambe soki olingi kozala moto na esengo. Kozala te lokolo moko eza na rai, lokolo moko eza na mabele. Wana ndeko na ngai okinokue na libulu, ekozala trotare papa mama. Tozala na kobanga, tobanga nzambe, totala tango na biso ndeko na ngai. Toza bapaya na mokili oyo, mutu na mutu aza na mokolo na ye, aza na jour na ye, aza na air na ye ndeko na ngai. Toza na molongo, tango wana nzambe kobenga yo, mokolo ngo oyebi te akubengela yo wapi ndeko na ngai. Eske okozala wapi? Ekokuta yo wapi ndeko na ngai? Totala kangonga, totosa maloba na nzambe po ete mokili oyo ezali ya biso te. Po mingi bakanisaka soki atongi biloko ndenge na ndenge na mokili oyo, po na ye azomona na kokufa kasusu te. Kasi ndeko na ngai okokomprendre ngo na suka ke na nyonso oyo nasalaki nyonso eza nango vanite na yango papa. Priorité ezali na tosalela nzambe, priorité ezali na tolanda Yesu Masiya soki tolingi tobika ngai na yo. Tika nzambe apambola bino, apambola pe ngai. Emission ndinga mbote 1 ezalaki ya bino molobeli papi mavuzi na France na Paris. Soki nzambe kolinga tokomona na susu. Bye bye.